On a ni biso africain tout ça eloko moko te. Mais na ba mindele bazo kusala ba makambo ya ndenge na ndenge. Ok makambo ba mindele bazo kusala wana ezo utakaka na agriculture. Parce que biso soki tozala na agriculture, tozosala misala agriculture te. Moyen production ezana kati ya mboka na biso ezati. Mbadi bapali. Ufana luna. Lunikuka. Lufutuka luiza kutoto lutendele. Mbina kina kana baba ya ngenda. Eta no saku munu mukula luna mumazi. Hapo kuzilo sosa. So bakalo. Luiza kuna luna lunikuka. Mbadi papa Simoni Kimbangu. Ufutula diaka ndenga ina. Mbasi ya bula ntima kwa minkuigizeza. Twasala salu lutendele. Oh bayoki kezambe. Assez aya. Bon baza ki biba itali mais pour la biso sisi na biso yaka we batina nini oh nzambe mozi on sa ta kunika ka ko so ya bien nzambe pour l'équipe te mona ke biso parce que révélation ba ange ba peso message divin nzambe mozo bondela ye wana travers ba cantique ça reste ba kinisi ba Louisa ba ngorokiza ya ntaka comme na papa de ya kali musical mais ils ont les états de tout la tâche c'est ça ça mon oui tozali kokende tokotala makambo azali koyasiba tozala na bolingo ndenge na kusenga kabini yango etozala bana na mibeko tozala bana na misala po ate tokokisa ndenge ye moko nzambe atindili biso moyen ezali tozali kokenda vers la réussite mais muyini satana mpe ateramasi badrapo na ye oyo ekoko kwesa biso me botikela ye nzela te biso etikali na maboko mangai bana ngai nde tata ngai mpe mwana ngai mpe molimo santu Bandeko balandia minga makimbangu television ya solo ndenge bumesana kolanda biso na mokolo esika wapi toko ya kopanja sango ya tata Simoni Kimbangu Kiangani pe ya baindo en général une chaîne de l'évangélisation oyo ekoyaka na sango ya siki ya tata Simoni Kimbangu Kiangani nde topesi bino mbote mingi oliboso ya baetando na bino ya solo lelo tozali bongo mercredi tozwami bongo awa na kati ya paroisse ya Lutendele ya solo toyebi ete mokolo ya mercredi ezali mokolo oyo tokosalaka misala ya lingomba pe mabondeli ndenge ye moko nzambe molimo mosantu asila kopesa ya biso etinda ete na mokolo ya mercredi esengeli bosalaka misala ya lingomba pe ko bondela mabondeli ezala makasi na yango wana tozwi libaku ya kotia matambe na biso awa na kati ya mboka Lutendele to pe paroisse Lutendele toyebi Lutendele kasi toko développer te na intro boko yoka na ba commentaire ya batu pe na maloba ya batu nde na nzela wana tosili bongo kokoma na mboka Lutendele na tina mususu te na tina ya koyako visiter bana ya chorale des enfants kimbangiste oyo tobengi koreki lolenge kani bakoyaka kokotela mabondeli pe kosala misala na oyo esika pamba te wuta na 1972 chorale des enfants kimbangiste esila kobotama na oyo esika na mboka Lutendele nde na tina wana wuta na série ya papa diangenda kuntima asila bongo koyebisa bango ete bipai mususu te bokoki kozula nguya bobele Lutendele nde tosili kotia matambe na biso awa na mboka Lutendele tokotalisa na bino lolenge kani bana koreki baye oyo bapesamela mokumba ya mabondeli pe banzembo na bango tokoyaka ete ekozalaka bobele ya mabondeli ndenge bakosalela mabondeli pe kosala misala nde natiki bino na maboko ya kamera akoka bongo kotambusa bino pe kuna nde tokoyoka ba développement na minoko batu tolanda misala oboya kikosa la kangoja la kina mokili sikoyo ojali kolukanga nzambe na futa yo na lola tango
sikoyo ozali kolukanga nzambe nafuta yo na lola ntango ozalaki na mokili ozalaki kolinga misala te ozalaki elenge kitoko kotondanaki na lofundu tala sikoyo ozangeli futi na lola yasolo bandeko balandi ndenge bosilaki komona na annonce na biso to pe introduction ete tosili bongo kotsama tambe na biso awa na mboka Lutendele to pe na paroisse Lutendele kasi toyebi ntina tokoyelaka na oyo esika mabondeli pe misala na nzela wana nasilaki koyebisa bino ete tozali elongo na bana ya chorale des enfants kimbangiste oyo tobengi koreki na ntina mokumba oyo nzambe molimo mosantu asila kopesa bango na se ya ntango ya milio na pamba te koreki euta na misala na mabondeli koyemba eya nsima na kati ya chorale ya koreki nde na nzela wana tozali komona elenge ya mama atelemi liboso ya kamera akoyeba komanelela biso oyo azali nango likolo ya mutu nini pe ekosala nini pe tokokende yango wapi. Mama bonjour. Bonjour. Boni mama santé. Santé kitoko. Ya solo nazali komona yo na milio na likolo ya mutu me nazali ko comprendre te ezali nini eke wapi outi nango wapi. Eza loso o musala papa Simon Kimbangu apesaki biso bana koreki. Voilà. Toza na kati ya Lutendele awa musala ezosalema bien tala biso bana na ye maketo ba souffrance mais pona musala na ye en tout cas tozoya kaka maketo passe tosengi kaka kimia na bandako lipamboli pe apesa biso njoto makasi po toyaka awa oyo toye district ya Lukunga toye na kati ya Lutendele pona musala ya papa Simon Kimbangu. Voilà. Wana osili koloba ete ezali district de Lukunga. Oui, district ya Lukunga. Bino nde bopesa meme makumba ya kolona loso. Oui, biso nde bopesa Lukunga eza pona jour na biso ya mercredi. Voilà. Yango nde toye tolona loso tozosala pe musala papa Simon Kimbangu apesa biso banjoto makasi. Voilà. Pote toko rabo ko sa musala. Voilà. Ya solo tosili bongo koyoka liloba ya mama kasi tokosukisa awa te tokokende pe na ngambu kuna pote toyoka bilenge ya basi. Tokoyokaka ete lingomba kimbangise ezali lingomba bakoko na kala bapaye babanda koloba bongo kasi na mokolo ya lelo ezala su bongo te. Totala nanu elenge ya mwana mwasi oyo atelemi liboso ya kamera. Mama bonjour. Bonjour mama. Mama kombo nani? Mama Timba Elise. Ya paroisse nini? Ya Tchadi Mandela na commune na Mongafula. Voilà, ozali mwana jeteki mwana koreki pamba te lelo biso nyonso toyebi ezala mercredi mokola misala. Mais nazali ko comprendre te bino boza na compte ya afki jeteki tondeni. Matondo mingi mama biso tozali bana koreki toye kolona loso mokolo ya lelo ya mercredi epesamela pona bana district ya Lukunga. Yango baloba ete koreki ebandi na banzembo te ebandi na misala pe mabondeli nyonso eza ya bana koreki nde bapesi biso mokolo ya lelo pona kolona loso biso bana district ya Lukunga. Lobi ezalaki district ya Funa lelo eza pona biso bana district ya Lukunga nde o moni tomemi na mutu eza loso touti kozwa ya Germol toye kolona awa bisika to balola. Ya solo tozali komona ezali esengo makasi. Kasi eske bokoyaka na oyo esika pona ka kolona loso to pe bokoyaka pe pona mabondeli. Toyaka pe pona mabondeli na misala nyonso ezali awa epesameli pona biso bana koreki. Liloba nini okoki koyebisa na baye oyo bazali kolala na bapongi na bandako amiyebi ke naza mwana koreki me amifanisi ne na ndako nini okoki koloba? Mama matondi mingi pona koyebisa bango balamuka oyo azali kolala alamuka pamba te misali ebelemi awa na Lutendele papa Simon Kimbangu kiangani azali kotinda biso bolingo mbeko pe misala yango oyo na nkamba tokendaka kosakana te tokendaka misala na biso pe tokendaka pe nyonso. Mama matondo mingi pona komona bino pe na mulelo pe tozana esengo. Papa Simon Kimbangu kiangani tokolega susu na ngaku elenge ya mwana mwasi aya koloba liboso ya caméra. Mama bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Le nom c'est qui? Je m'appelle Maman Davina. Ah, il est français donc malgré talaka to kitana lingala po baninga pe bayoka. Mama Davina, awa oye osala nini? Neko sala musala loso o papa Simon Kimbangu atikela biso. Musala loso ozali mwana koreki? Ah, ya solo. Ah bon, siko wana osimi na maboko ezali nini? Na simbi loso. Loso? Ozokenda ngo wapi pe outi nango wapi? Touti kozwa ngo na jardin tozokelo nango po bimisa lisusu ya kolia. Ah, ya solo osololi bien. Mama yeah.
na kati ya molongo ya bana koreki yo nani? Bon, ezali ngai ba descendant ba papa bazwa musala olo na loso kata lutendele. Ya solo. Parmi ba père bazwa musala olo na banda l'air wana bana sera pa bala ninga. Donc ba élité na musala o ba longtemps travailler. Wala ka nengo biwana. Kasi papa kombo nani? Papa na papa kumbu nyundu kutambula de la Silva expert. Ok, d'accord papa. Kasi yo responsabilité nini ozali ko assumer na kati ya milona oyo? Bana ngana li comité de travail na pouvoir monsieur tout ça dans le programme alors papa de tout l'anto boko. Ok, d'accord. To zali komona ndenge musala ezali ko kendele. Kasi liloba nini okoki ko pesa na baye oyo bazali na kolanda pongi na bandako amiyebi ke na mona koreki. Pamba te to sili koyoka ete oyo ezali mokumba ya bana koreki to sila ko pesa melana nzambe molimo mosantu to pesa ye maboko na boloni loso. Etant que mbuta oyo ozali oyebi importance ya misala oyo. Liloba nini okoko pesa na bazali na kolala bapongi na bandako. Singo na ngeza ali tangu bana ba raisonner pena ke tata na posta na biso batina mwana balinga ami. Voilà. Tant que bana koreki ezali jeunesse nzambe molimo mosantu mwana ba depuis 1948. OK. Batasa ga pena tala ba jeune sala nde bango wana. Bana nde bana bana koreki. Quand on dit mois de fête nous allons pas poster car armée ou basenga na nzambe molimo so ba somsala nde bana ba sala bana koreki. Yango ezawana lokola ki bango nde batale saka bango ba osanga musala yango ko ba musala osala loso. Et tant que terrain ils a coûté peu pour ça yo banda kala tukoli na teke pe no kola ba jeune ba istika te pour les bango to la sa bango bango ba tira za ba relève musala ba pere batika la biso. Et c'est ngana ndia bango mo ke base ali solution de nzambe li sabe wa nzambe ali ma bonde li abana ko de ki muté peso résultat pena ke nzambe to bon la kasa kitala tanzoto yeo to zana sauf to toasté bana suba sala wana tuzana tuzu ça pour ça les poids lim ça biso par exemple jeunesse ko ça biso mais nzambe molimo ça nzambe bon la pa nzambe abo auti secret beauté a sokola biso plutôt sokola ka poto tango munzoto bengi biso to tubi so pena ke zio ça nzambe ça kitande tuzali awa soko ati biso kende ka pa mate soki to tsade sur tsade dans bana so ça yango koni so sala musatu muka défaite pour tata mukeza ate yango lo ça pesibiso to banzo pour équipe ke nokola te ko la biso nzala izoya to la te bola pour ba ya botala nzambe sika zali ba kolia nini. Kasi motuna elinga yi papa ya solo na sili koyoka ete ozali mbuta vraiment ya sikisiki. Kasi mo mutuna yango oyo. Po nini bisika ezali ebele papa atindi yango bana koreki te aponika ka lutendele. Moi likamwana ezali kolekelanga. Aponika ke bana koreki bokende lutendele mais bisika ezali ebele po nini papa? Les allez se faire makambo belé ya minene onzambe asalaka na kata mboka lutendele abi ke histoire mingi za kata tuneka na mboka oyo base ya libondeli ezaki awa retraite de format awa à partir de la retraite élection makambo belé to yebaka te ekundolo maka awa à partir ya babondeli ya bana koreki abi ke loko to mutu to boto kutala yonde kuna to kende kuna to lo o muso etika to mwana te pour que to réussir to traverser autant na pour ndame ça fongole biso nza to stop sala tango ekoki donc eloko ko lo papa s'il vous plaît koreki ebimela ana koreki botami na 1970 temps ba retraite fuma maki awa na mboka lutende donc base ma solo za awa soki nzambe mulimo sala mwana ki nzambe zande awa banjelu ko to pesa histoire pena ke nzambe bo bondela ka bolukaka bozani na sena ba kombatani libiso to soki to kazo sambla mzonde to sambla nzambe to bangi to kande nzambe to luka ba to mwana ki to kutena donc kwa to si to muni to kumina ko banga aso to salite za passe pour na biso to za to passe na sango na ke soki be luka nzambe be bete nzambe to fondela ka yeo yango to kwa biso to yebiye akope ko linga te biso to ko seki to kwa to yebiye to ko landa malo ne poko yeso lobela biso yango osala ke mokile bikisa ma travers ma e oyo to ke pa na ye susi na sonde tango ya tindi to sala ka public pour la te oyo ba yoki ke nzambe assez aya déjà bon baza ki di ba itali bon mais pour na biso susi na biso yaka we ba tina nini o nzambe mozi on santa poni kaka koreki osoka benga nzambe koreki mutemona ke liboso to bazwa ki révélation ba ange ba pesi message divine nzambe bozo bondela ye wana travers ba cantique céleste ba kimangisi ba yemba donc makambo minene bomba mina kata koreki bele koleka mama na ngali sika pa Satan a luka to komusa komata simba on pinde Alexa ki nzambe azaka nzambe teka nzambe longa ki le si pour prouver que nzambe c'est longa na e ay pour se faire le longo yo olingolinga te so to récupérer autre la commission na e ay pour na récupérer oyo Satan a lona ki awa elonga longa ezana na ba chaîne pour mater ayaki na armée yango eza bandi ya papa si kimba olinga kimbangisa poto longa mo ndo kwa yaka kali mokeza ye faut récupérer na o ba kolanda e bo na moto ya nze oke kwa balembo kwikila tunatia benenge musa mukomo
ingeta papa kwa ya bale mo kwigla kuna tia benengo mona ya solo papa ya biso tebike maloba wana ezali parole tantamba sur le besoin travail banzembo quoi to yebi yango to yoki yango to linga tiki peke no kola to ni wabo ni manaite etali ya solo papa question ya suka pona to shite tozali komona bozali kolona loso est-ce que oyo ezali mbala liboso to si déjà rendement ya liboso si epesami déjà toza déjà na loso to kobanda nyonso yango to se to lona déjà pe to kata to quantième photo na meso pe to quatrième kato série zo na kata kazi bakazi monsieur amozo kola monsieur piso kata kuna le kola to na période mo bana ba otanga na to na mo bes bana ba ko ta sud mais tant on rappelle que bana ke ba projet to no solo se kola mais to na posa to kota ti côté no mo na ba sa ma to donc na koki ko loba tozali déjà na rendement au si to buki déjà déjà mais ana na ba posina to tete yango voilà mais na suka ya misala na biso est-ce que tokoki kokoma na bisika wana pona kotalisa na baye bazali kolanda biso ke rendement si epesamaki déjà problème maman okomona mandambo yango okomona déjà osebukami okomona na mission ke etala malgré tout nazala komona mpona zana tuke na olona awa moto azala kokumbola so etala mwana ok merci beaucoup papa tosepeli makali koreki oye papa nous mourons. Mbouda, bonjour. Ah, bonjour, maman journaliste. Voilà, papa, kombo nani? Ah, kombo nanga, ingénieur Pascal Kiangui. Voilà. Malkidoko. Ok. Tozali komona yo na kata lisanga ya chorale des enfants kimbangisi oyo tobengi koreki. Kasi yo responsabilité nini ozali ko assumer na oyo lisanga? Bon, na lisanga oyo district ya Lukunga. Ok. Naza superviseur adjoint ya koreki na district ya Lukunga awa na ville province de Kinshasa. Voilà papa, tosili komona ete baye o tosili ko lobisake tozali na misala ya boloni loso. Kasi question nanga eyelinga kata on a telemi a. Pour nini papa azana bana ebele na lingomba ba chorale ebele kasi aponi kaka koreki bino bo stale langa misala ya milona loso na kati ya lutendele. Pour nini papa? Nazali komitumisa vraiment. Merci beaucoup maman journaliste na motuna. Soki papa apesa koreki misala loso ezambala liboso te. Voilà. Misala loso to bandango kala. OK. C'est parce que kaka bolembu les côté la biso de Tutika mais depuis novembre 2022 tant que papa a outa Brazzaville pour na relancer misala ya Kunzulu nde a lamsa biso pour na misala ya loso mais misala loso to bandango kala mais pour le moment, tout banango to démarré depuis novembre 2022 na misalo ya loso ya lutendele. Voilà, depuis novembre 2022 bo banda misala oyo. Est-ce que rendement nango siko ba récolte boni aussi bo ça déjà combien de sacs aussi bo récolter déjà ya loso. Pamba te 2022 eza déjà mon musika pour auto za 2024. Est-ce que oye ba nombre de sacs aussi to récolter rendement aussi esili ko bimela déjà na belé oyo. Merci maman journaliste. Rendement est positif parce que ceux qui ont na dépôt na biso au kokuta ba sac belé ya loso à peu près aux environs de 200 sacs. Pour tous c'est la papa atinda des cortiquaises pour loso ana ezala basalango awa ngoko ne kamba pona kolisa bapaya. Parce que c'est objectif. Tout ça là, on a collé ça à Bapaya, on a utilisé pisika, on a kene kamba. Donc tout ça kuna, tout ça la décortiqueuse, on a ko moudre ango, pour kene kamba, on a collé ça Bapaya na papa. Voilà, papa nabiso. Tokoyo kaka ete bana koreki soki bake lutendele mabondeli melelo nazali komona ete misala ezali kamalamu. Siko na mabondeli wana, est-ce que eza volonté na bino to pe etinda ya Nzambe akotinda ka bino pona mabondeli pamba te tozali pe na bilili ya mabondeli bozali ko sala mabondeli. Merci à ma journaliste. Normalement na objectif ya koreki est à chorale à Mabondeli. Voilà. Donc, Tobanda, depuis le 16 juillet 1972, c'était à partir de la retraite spirituelle. Retraite spirituelle, Ezaka, initiative à Mamaka Kubalomba, na permission Papa Djangenda, de Bana Bakota retraite à Onalutendele. Bana Bas de Banda, c'était
au niveau à kuna likolo na mission les bana basi aux environs de 26-27 de bakota retraite à liboso et à partir de retraite wana nde koreki et botama donc toko fêter nde 52 ans il y a retraite spirituelle pe à naissance à koreki à le 17 juillet il y a année oyo donc koreki msala nae eza mabondeli misala voilà. Ozomona misala loso pe koyemba okay. Na banzembo na biso zaka banzembo ya mabondeli ya kolela epa ya tata Nzambe voilà. Nde msala na biso kobondela tata Nzambe. Okay. Sikoyo na oyo esika ya Lutendele ndenge nasila koyoka olobeni na malobano ete chorale des enfants kimbangiste e banda na oyo esika siko est-ce que okozala na moi impression ni nango esalaki ete Nzambe Molimo Mosantu akoka bonka kotinda bino kaka na oyo esika bino bobandela bosalela emisala. Merci à ma journaliste za question vraiment mutuya so papa tinda biso na Lutendele poto bandela musala awa partir à retraite za misala ya Corona loso za activité ba prière to salaka c'est parce que Lutendele eza site munene eza pena force spirituelle munene parce que esika oyo ce que kiti kuna na se toza na fleuve Congo kuna nde esika ba bwaka papa Simon Kimbangu na fleuve Mindele tango uta kamba tango bakangaye le 12 septembre 1951 voilà. Bakena na epiti Mbanza Ngungu condamné à mort simba tende pese prison à perpétuité nde à partir ya wana tango bima kuna Mbanza Ngungu à partir ya train koma awa na Kinshasa nde batanta mbala liboso pona ko bomae nde ba ko bwaka awa na Lutendele soki okiti kuna na fleuve komona bilembo eza ebele kuna voilà. Tango bwaka na mai batie na tono suda kangia na ba chaîne babwaka mais ndenge azaka mtu normal te azaka mtu spirituel na nguya ya Nzambe nde abima abana kotambola likolo ya mai awa na Lutendele awa na fleuve Congo voilà. Alors tango abima directement la force nae abima kuna atika chaîne atika nani tono abima na mbisi ya nani ya mbisi ya kauka na mbisi na kwanga nalipa na mai nda banda kutambola likolo ya mai ya fleuve Congo nde yaka pembeni ya nani ya mabanga oya eza pembeni ya fleuve body fleuve ke kuna komona ngo nde tango mindele bamona balingaka babotola ye mbisi wana na biloko nyonso azaka nango po ba yeba soki eza biloko nini neni mtu o ababwaka kina mai abimi na biloko na mbisi na bakwanga na nini nde tango papa Simon amona bongo a transforma biloko wana na mabanga donc soki okei kuna na Lutendele bilembo wana eza tilelo okomona libanga moko ya mbisi forme ya mbisi likolo eza ya kolongwa za kolongwa mwa mbisi mwa nani kwanga na mwalipa mais mbisi vraiment soki otali eza na forme ya mbisi partie ya likolo eza ya kolongwa eza pena nani si nani lobani sinya nani ya lokolo baba Simon Kimbangu esika nyata na libanga tilelo eza kuna mwana mke soki ya nyati ekokaka mkolo ekokaka eza lokola ba etage nyonso eza awa na Lutendele eza pena ba signe kuna na se ba écriture moko akoma kuna na se ya mabele ya nani ya mai na elanga nde mai tango ezaka vraiment okauka tokita kuna na se tomona ka ba écriture wana na misapi eskaka simba donc bilengo mbo ebeleza awa na Lutendele pe force ba se concentraka awa na Lutendele bazwaka ba solution ebele. Merci beaucoup papa to sepeli makasi kasi moi liloba nini okoki kopesa moi encouragement na bana koreki pamba tozali komona ete bana koki ebele bazali ko s'enfouter pona misala oyo babosani ete ezali etinda ya Nzambe Molimo Mosantu liloba nini okoki kopesa bango po ete bakoka bongo koyoka yo papa. Bon ona koki kopesa na bana koreki ya mokili mobimba eza kaka encouragement parce que tango Nzambe apesaka biso mosala biso toyelaka kaka mapamboli soki papa sepeli bana na yeba ye biso tokozwa mapamboli na papa apesa biso mosala oyo eza kaka ya bana Kinshasa te mais eza ya mokili mobimba bo baza par-ci par-là bakotinda même bacontribution na bango mpona ko renforcer misala donc misala ezokende liboso
évolution moni bakazier nyonso bakazier tosalaka tokotaka chaque semaine tosibiliza ja misala na ba district donc misala ezo continuer ezo kende malamu vraiment bana koreki bakotaka ebele ne tokoti na ba congé tokotaka ebele pona ko wela mapamboli. Merci beaucoup. Les 17 J, oye! Oye! Kiambote. Kiambote. Bonne santé. Santé très bien, maman. Papa kombo nani? Kombo nangai papa Mukuta Chibaya Jires. Voilà. Awa tozali komona yo ozali na molato ya ba agronome. Olati ka to ozali na titre nango. Non, titre ezali. Voilà. Étant qui? Ngai naza référent. Voilà. Référent pasteur. Voilà. Nazali directeur chargé des opérations au niveau national. Voilà. RDC. Voilà. Kasi biso to zali komona na ngambu kuna bana ya courant des enfants kimbangiste balobi na biso ete bazwa mokumba epa nzambe molimo mosantu pona milona ya loso. Kasi tanto zali kobwaka misu na ngambu tomoni ete a misala ya ndunda ezali kosalema. Kasi mo confusion ekotelinga inazali koyeba te boni bozaka na kati ya lisanga ya bana courant des enfants kimbangiste to pendeni. Ok maman, merci na question na yo oyo tuni. Ok. Ndenge okuti biso awa ndenge pesi yo présentation na ngai naza ko représenter RDC Mobimba comme chargé des opérations na RDC Mobimba. Ezala ba province, ezala nini, ngai naza chargé ya makambo nyonso wana. Pona mutuna oyo olobi awa pona makambo ya bana koreki. Pona makambo ya bana koreki musala oyo papa pesala ki bango mukumba pote basala musala. Eza musala koreki te, eza musala ya lingomba. Voilà. Eza musala ya lingomba, musala ya papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe molimo mosantu. OK. Ezali bongo. Lelo ezali mokolo ya mercredi. Yango wana biso nyonso tomati totiki misala na biso bino tokende na mbela tata molimo mosantu. Ndenge alobaka ete chaque mercredi eza musala ya lingomba. Yango wana bokuti biso awa. Matondo mingi mbuta mwa likeseni moko boye na moni wana pamba te tokoki koloba ke bango bazwa mokumba ya boloni loso pamba te ezali komonana ke bino bozali na ngambu ya ndunda bango bazali na ngambu ya loso nde na nzela wana motuna na ngai ezalaki boye bino pe bozali kaka bana koreki bakaboli bino bolo na ndunda to bino bozali bana ya mouvement nini to pe département nini. Merci beaucoup biso tozali département ya DKJEP. Voilà. DKJEP elingi koloba département kimbangiste de l'agriculture, pêche, élevage et économie. OK. Biso tozana centre oyo za centre agro-pastoral kimbangiste. Maintenant misala oyo nyonso ezotambwisa awa oyo aza kopesa ordre misala nyonso wana eza chef de centre. Soki batu baye chef de centre nde ayebi koma kopesa ba distribution ya misala. Baoyo bakokende loso, baoyo bakokende bilanga, baoyo bakoya na jardin. Ezali bongo. Voilà. Kasi esika oyo nazali komona bozali kolona bandunda. Ye moko Nzambe molimo mosantu tope chef oyo akokabola bisika alakisa bino ete bolona ndunda awa tope boni. Merci beaucoup maman na question na yo. Question na yo eza malamu. Na koki koloba boye. Tango papa Simon Kimbangu Kianga Nzambe molimo mosantu. Atelemaka tango alubaka ete tolona tobokola. Tolona tobokola. Mokolo moko papa alubaka message oyo boye alobi ba jeune bokende na lutendele. Kuna nde na bombi makambo ebele. Kuna basava bakobima. Bokende kosala musala lingomba kuna. Soki bokete ezali pasi. Zalaza koya makasi soki toloni te ezali pasi
yango wana biso toye awa mpona kosala mosala oyo eza mbela tata molimo mosantu ya ndenge aza koloba tolona mpe tobokola ntango tata molimo mosantu alobi likambo toki kofanda kimia te il faut tosala ba réaction pratique emonana po ete toza na bapaya ebele bayaka ifali balia biloko oyo ezali bio biloko nyonso tozosala awa ezali bio tozokutia ba engrais chimique te voilà tozokosala biloko ya bio ezali bongo mama voilà mutuna na ngai mpona toshite esika oyo ezali mbala liboso bosalela yango bajardin to mpe bosalaka nanu merci esika oyo ezali jardin ya kala ntango papa Jangenda azalaki na bomoi bon? Oui, depuis kala misala ebandi ya kosalema awa bisika nyonso oyo ezalaki place ya jardin ya loso na bandunda na ba pastèque ba piment ba aubergine ba culture nyonso papa abanda kosalela yango awa yango wana papa Jangenda na nzoto papa Jangenda okay mina awa na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kianga Nzambe molimo mosantu na mbela na ye de tozongisi misala na ye ya lobi tobandi makambo nyonso na nini na zero yango wana totelemi d'abord ngai moko naza niveau national na kiti parce bato mingi balobaka bakonzi basalaka te yango wana bokuti ngai en permanence nazo kosala mosala awa en tant que jeune tozoyoka mbela ya tata molimo mosantu yango wana tozolandela yango. Ok, merci beaucoup muta pona koyoka makambo kitoko ete esika oyo pe tosili ko telema ezali esika oyo pa Jangenda abanda kosala ba jardin donc biso tozali kolanda se matambe na bango ngeta d'accord yango to pe tozali komona ete rendement ezali na misala oyo tozali kosala ngeta merci beaucoup kasi mo liloba nini ya suko kotika liboso ya caméra pona ko encourager pa mateli ngoma taza Simon Kimbangu ezali na bandimi bayike kasi tozali komona awa mwa nombre eza un peu baissé kasi nina ngoko koyebisa na balandi o bazolanda biso baye o bazali na kolala bapongi na bandako babosani ete tolona pe tobokola. Merci beaucoup maman. Omoni likambo ya tata Nzambe ilukaka batu oyo bazalaka na courage. OK. Soki ozana courage te musala tata Nzambe okosala yango te. Omoni biso tozana chance mingi. Tofandi na tata Nzambe molimo mosantu. Aza koteya biso tango nyonso. Aza koteya biso tango nyonso alobi pona ni biso ba africain tosalaka eloko moko te. Mais na ba mindele bazo kosala ba makambo ya ndenge na ndenge. Voilà. Or que makambo ba mindele bazo kosala wana ezo uta kaka na agriculture. Parce que biso soki tozala na agriculture, tozosala misala agriculture te. Moyen production ezana kati ya mboka na biso ezate. Yango tozomona ba biloko zo eza cher, ba makambo eza cher, ba dollar eza komata pona nini toza kosala activité ya agriculture te. Yango wana oyo loba koloba na ba jeune nyonso ya ville province ya Kinshasa na mokili mobimba. Musala o papa zo pesa biso atolo na tobokola tokota na mbela tata molimo mosantu. Koyoka maloba te ofandi na ndako te. Telema yaka wana lutendele basiti ezali ebele. Basiti ezali ebele. Biso ba jeune soki tozosala musala tata Nzambe aza komona nini tozosala musala ezo kopesa ye esengo. Na esengo wana tokozwa mapamboli, tokozala kimia na bandako na biso, tokozwa ba chance ya misala, tokozwa ba chance ya ba mariage, tokozwa ba chance ebele. Bozo comprendre. Yango wana tosengi na batu nyonso ba jeune ba telema. Papa lobi tozokoma na suka. Tango kutika mokili oyo papa kotuna yo. Tango natinda kiona mokili, musala nini osalaki. OK. Envers ngai Nzambe. Faut pesa yo yano. Soki pesa yo yano ezali pasi. Ezali pasi mingi. Yango wana batata na ba mama nyonso ya mokili mobimba, ba jeune, ba mouvement, ba association toya tosala musala awa na lutendele. Kozela kaka mbela ya pasteur provincial aloba te. Yo moko chaque mercredi eza musala ya Lingomba. Omati transport na yo, oyo awa na lutendele okomona bureau ya DKJEP. DKJEP akopasa musala awa na kati ya centre agro pastoral. Akopesa musala kusala musala ya tata Nzambe na kimia nyonso.
yango wana tozalaki na yango ya koloba mama. Merci beaucoup totondi bino botondi. Dégagé poye. Oye. Bana tata molimo mosantu oye. Oye. Tata molimo mosantu maboko oye. Oye. Numuro. Papa. Numuro. Ala esengo ezali na libota oyo bazali elongo na nzambe na bango. Bana dégagé poye. Oye. Nzambe nanga yokela ngai mawa nafutama songisa ngai na mokili nasalela yo nafutama Nzambe nanga yokela ngai mawa nafutama songisa ngai na mokili nasalela yo nafutama Mbuta kiambote. Kiambote kiako. Papa nkumbu nani? Kumamu Nsiesi Masamba Gabriel. Ok, merci tomeki koloba mwa langi na biso taka munoko ya mboka. Voilà papa tozali komona yo na kati ya lisanga ya DKG ndenge Mbuta asili kolobela liboso ya kamera ete oyo ezali département ya DKG. Kasi tozali komona yo na ba arrosoir. Musala nango nini awa na kati ya musala oyo ba arrosoir importance nango nini? Bon. En tout cas, oyo yali branche ya culture maraîchère. OK. Kolona Ndunda. Ouais. Donc musala nango ko arroser ko tia mai. OK. Yango nde botela mai ya? Yango na totela ka mai. Voilà papa question nanga ezali boye. Na musala oyo bozali ko sala. Rendement ni nango si déjà bozui. Est-ce que oyo nde ezambala liboso to si bolongola déjà bandunda eliama to pe boni boni? Bon. En tout cas, au moins oyo yali jardin papa d'angenda tika. OK. Ngana biso tozali ba agronome ya liboso na kati église papa d'angenda format. OK. Totangi classe na Banzangungu. Après ça toyo kusala stage na ba chinois na 1970-71. Bon, nazalaki pe chef du centre pendant 15 ans. Dans Kamba pe nazalaki chargé d'agriculture na Mbuki. Donc nasali mingi awa. Donc nazali spécialisé na culture maraîchère pas tout ça na ba chinois awa. Brevet de stage soko na Laxio papa d'angé na signa na ba chinois. OK. Ba chinois. Donc naza agronome technicien. Voilà, merci beaucoup papa. To sepeli koyoka yo. Merci maman. Merci tika itenzambe azwa lokumu. Merci. D'accord, tokoleka susu na ngambu epa ya papa na biso. Mbuta bonjour. Bonjour maman. Bonne santé. La santé est bien dans Ngolo Nzambe. Voilà, kombo nani Mbuta? Kombo nanga papa Lambo et Bende. OK. Yo responsabilité nini ozali ko assumer na kati ya milona oyo? To pe na kati ya lisanga oyo ya DKG. Biso nyonso na DKG ma ne ozomona to sa misala ndeti ngai personnellement nazali technicien. Nazali technicien na ba culture to zo sala oyo. Et puis naza chargé ya vente na biloko nyonso ko bimawa. Nde ba vente ngande naza chargé na biloko yango. Voilà. Nde yango na tango tozo ko sala musala yango toza obligé to sala na kolona tozo sanga makam nyonso. Et voilà, étant technicien que vous êtes, oui. Ndenge nini okomonelaka milona ngo ekotambola ekopesaka mbuma kitoko to pe boni boni? Ah, bilona ekopesaka malamu kitoko makasi. Ndenge bozomona boye déjà kala mingi te biloko mosusu kolongola. Donc en tout cas production normalement est tout ça la normal. Donc à part oyo eza déjà na biloko bosi bolongolaki. Eza déjà biloko oyo eza premier coup d'envoi moi misala epemaki moi moki. Mais ndesiko eza premier coup d'envoi to bandi siko accélérer to bandi ko accélérer misala siko bandi to bandi à zéro. Donc oyo ndenge za la première production to ça. Voilà. Na batan. To komona jardin kaka bandunda te ba pilipili ba aubergine pe ba masangu kasi awa tozali komona te boni boni bozali koloba nini? Est-ce que ezali na programme ete ko kabongo kolona mato awa bo prévenir kaka uniquement pour na bandunda? Bon. Ba fond o eza uniquement pour na ba jardin. Mais pour na ba bilanga tukolona tukozala ba saison mbula soke bandi nde tukolona ba masango, ba manioc
oyo eza na baperiode ya mvula oyo lokola toza na elanga nde tozosala na misala oyo etali jardin bongo baaubergine tu tolonaka baaubergine bapiment kasi oyo esika te bokolonela yango pastek tolonaka ngo kaka na donc espace nyonso doti likolo boye mikolo ekoya bokuta yango topanzi yango mpona kolona. Merci beaucoup tosepeli makasi. Merci en tout cas, merci. Ya solo toyebi ete na misala nyonso oyo nzambe Molimo Santo akotinda biso bamama baye tondima kolanda matambe ya mama mwilu tokozanga te yango nazali na bilenge ba mama na ngai na pembeni na nga tokozanga te koyoka maloba na bango. Mama kiambote mama ebu elukolele bambote tinebe no ingeta pama tutezele fioti ya solo mama mo kikongo ezali parce que c'est au comprendre tozali komona yo na kati ya milona oyo mama toyebi ete kozanga te liloba liboso ya kamera pamba te ezali misala oyo nzambe Molimo Santo azali kotinda biso yango nde tokozwila litomba nini yango okoki koloba liboso ya kamera. Mama merci na ndengo pesi ngai liloba ya koloba kanti mono muna kikongo itela kadiambu vata didi vata da tata mfumwa ndongo wa sisadio kina kya kala tata mfumwa ndongo bisalu bya kala bya ngolo kanti muntangu iyi salu kimekene vuanda fioti kizi ni muntangu diaka ya papa Simo Kimbangu kiangani muto mapokela kena minkuikizi lu muto matuma peke na minkuikizi lu vutu kuna vata da lutendele lu vutu kuna vata da lutendele na sala salu tala mbunda ntoto tala bidika kiese kina yeto mbadi bampangi vana luna lunikuka luvutuka luiza kuntoto lutendele mpila kina kyakala papa dia ngenda heta lusaku munu mukukula luna mumaza avo kuzilo sosako swabakalo luiza kuna luna lunikuka ambadi papa Simo Kimbangu uvutula diaka ndinga ina mpasi ya bula ntima kwa minkuikizieza twasala salu kulutendele tala ntoto utafuila nsadimike mana kaka mvovele mana masidi bino mosi lukoma kwena tufia kidi matondo mama kiambote mama kasi mutoma kutala mu wayangalela wena yes kibeni ngena kaulende kondo mavova ko kitele kini kabana mbweni vo kiesi kibeni ngina kalutala kakabuna tuna vave bantu bank marke bank kakabele kana nanga baba womsapina yami wala bana mono inguri kina mono mosi kakangina mu ajami ibuna kadi kiesi tuna muwadi aka ndinga ya papa vo lukuna lwa tuela vo kukuni ni okutwelele kumpasu zitakuizi ina vo kisolele de bungi na mbuta ko ngisiki koki kaka ya saladi ensemble ye bana bami Luiza ba benengoro biza jardin yi ya ntama tuka muna papa yangie kya kelenge zikame zizole zitatu zitukula kinsasa zizidi mkuza sala ubungo nongwidi ndinga mvweni vankati kila ntoto lutendele avuanda kuna nzoja muda bundu nini ya kiduka mjeni patata Simo Kimbangu savoyani boba kongatota kulo ajeni Una bana Luiza taloko tensambu indangu yiyi kuntuala sitakibanza Luiza kono bana Luiza taloko tensambu tala mono ngudi no mbandu yingine ngakambandu ko mfuti kuna zeka na ukanza yaya ensamu mukingolo baba kilaso ya solo bandeko balanzi mama siliko beta monoko ya mboka ndenge nzambe Molimo Santo azaliko senga biso ete toyekola monoko ya mboka ye alobi ete ye asi akoli kasi azotika misala ya tata Molimo Santo te kasi boni yo elenge ozali nanu ya mobimba ozali na ya kokoka ozali komifandisa na ndako pona nini pamba te ye asi akei aksi akoli kasi tango ayoki mbela ete misala ebandi na lutendele ye wana yeyo azali ko sote ete azali na esengo makasi na kotia matambe na ye awa na mboka lutendele kasi boni yo na ngai tozana mobimba vraiment ozali ko sala nini na kati ya ndako peut-être tosili ko mona esengo ya mama na biso oyo asili ko like sabino liboso ya kamera mama mwilo ye mama ya mabota mama ya mokili mobimba tosili ko sepela makasi